bandi kuto telema. Tango ye kokie bandi kuto telema. Totimba manoki tobunda pona mboka Kongo. Mabele yanga yo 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 yo. La terre de nos ancêtres. Oh, tu as un bilanga nini maman. Tu as un bilanga chantier 1 Kingabwa. Ouais. Kingabwa, chantier 1. Premier chantier na poule malebo Kingabwa 1. Oye, ole chinois ayaka. Tu as un nyoko ma poule nyoso ce que tu as dans le nyoko la biso. Ya la biso ba maman de la chokumi. Premier position sur la tête au pomme. Tu as un bilanga la biso. Papa, tu as un bilanga la biso. Na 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 na. Tu as un nyoko ma. Awa esama ya ndili bana poto bazali ko réclamer bilanga déjà bato makasi ya mboka oyo bazo botola bango to ba peuple congolais o filmer na babo on est votre qui babo on est veux filmer babo on est papa to ça na bien na kata kingabwa na bilanga wa expliquer bana poto ma commune je le canard. Ah papa, biso tozo kamora na bilanga na biso, oyo za bilanga na biso, mabele na biso papa. Toyebite oyo mutu oyo mokonzo, aye iko mokonzo ngonde nani? Toyebite un individu moko boye, auti so wapi so wapi, so azala Rwanda, so azala Congolais, biso toyebite. Alobi a exporté a nyoso papa na yo moko. Awa ba etandi oyo, uta boye jusqu'à ti nanga mo machine oyo, ezala mutu moko. Est-ce que ça solo soit mutu oyo? Azoko sa kokosa tobika awa totanga ka awa papa banta mukuto atika kibisa na bilango yo papa biso ba fefla to zanki bambali na bakoko na biso bilanga yango to boko na bakoko na biso bana etike siko ye bukonzo so kwa uto wa biso to ye te papa awutele biso wapi papa tomoni pasi lele biso tomona ki pasi papa bakubasala ki wapi. Quand tu as kangingai, à mes mangatin à parquer ma tête. Mon bal n'a rien collanda boye à kangiye. Mouto a dimisé ce député, je crois. A dimisé 500,000 dollars. N'aï 500, mon bal 500,000 dollars à dimisé à quoi dimisé. Tille le papa mon conjoint, je n'y aura plus au cacamoula. Côté cobot, le bisou bila. Nana Zosimanae. Toko Sukawa. Nana Zosimanae. Nana Zana Simanae. Oya zoni yoko la biso. Andre kimbuta betu tuna basuku. Ngeba kukwata klasi nge watanga mubima bia losu nguba masangu mbima bia kulu. Eske nge kutu kumona beto katu nyoko mwa kuingabwa. Kukautia chantier Kwa nini papa nyoko li biso makasi tozo tangi sabana awa. Majora yena kingabwa aboi bana kuluna.
bana kuluna nyoso batiki musala ya kuluna bango bana nyoso tu bango bakoti na bilanga suko papa mukonjo yuko benga na bana alingi biso to sala bisusu musala te seke bana babando kote biso na ndao boye bana bakotanga sute boye penda gere kote penda na kisasa po nani mukonjo nani ayebi chantier ete musa ka loso ebi musa ka matembele ebi musa ka ndunda ebi musa ka bakonjo tonga na basoda atana basoda na ebele kuna zana bango ayana bakonjo na ndambo akomi pe na bakonjo na batadi tora basakuna akomi pe na loso Dikambu oyo eza kokabusa biso awa na Kingabwa. Po biso toza ko vivre na chantier oyo. Toza ko sala bilona oyo po tobika na bana na biso na bakoko. Lokola nga na zoko loba awa. Mobali na nga salaka kasi azwa ka salaire te. Salaire na biso etikali na bilanga. Tozo tangi sabana na mbongo ya bilanga na bimisi ingenieur lelo kaka na mabele we lelo na bimisi mwana ingenieur bongo ya yako botola atonga ba brudike bongo biso toko tangi sabana na nini ona kati na Kingabwa commune ya limité hein bana ba biso ba mususu ba sala kala bango kuluna te loso oyo na memi na maboko ndezo boko la bana na kati ya Kingabwa ezo tangi saba université na loso oyo ya benga batu baya ba mindele ba kotonga ba brudingi hawa bongo biso tokolia brudingi tokolia ba brudingi toto kwa boko la bana na kati ya ba brudingi eh? Mama olize na biso alingi agriculture alobi biso ba mama to ikapiko na agriculture bo biso totingami hapa na agriculture baka ko benga na biso dikambo e kome la mama olive aya kotala biso na Kingabwa toza ya kokufa na kati na Kingabwa aya kotala biso na Kingabwa mama olive aya abala kisa biso atuna bokondo boka ya zalaka po biso lo sufin moto kwa kana za mobali te mwana nga tanga nga klasika na biloko bana moto simate kurutu te leki te kanga nga moko na bana mobali pa kupa na ikala na mbogo la bana kana bilanga bo sikona kosala moto anani baluke la biso misala o bana pe basala kate musale yalite posala biso bilanga tukulia de yoka na koto gana zio bakisabo toza na bajene na biso bajene o nyonso o bazalia basala kakao misala bilanga balona kabandunda na bango basala keloko msusu te bazana basi na bana mais si kola wa bozozo etandi wa bozozo botolango ba jeune ba kokende wat ba ko vivre ndenge nini bozo ba kisa kuluna te tangu kuluna iko paka mawa kuluna ezongi boye kola ba kuluna na Kingabwa ne ko uta wapi bino moko nde bozo luka kuluna wa na Kingabwa yoka ya chabu bon nga lo bibu en tout cas tozo souffrir Nalikambo yo bomoni ba mama leo ba telemi awa. Botala nanu aji oyo nga lelo nazana ngo. Eza aji oyo ba fongola bilanga oyo. Depuis 76. Nga lelo nakomi tata ya bana 6. Bo sikona tika kosala bilanga. Nako mamona kuluna. Bena banda ko yiba. Yo sala bino bie bakonzi. So bino bozi solisote. To botala basoda mandoki. Soki bino bozu solisote to boto la basoda mandoki to boma na bango. Boko kapela Kingabwa ba jeune ba kufi. Na ba mama la basoda pe ba kufi. Soko sala ba ventir. Ya kote ka mabele oyo. Soko presence honorable Fayulu na mabele oyo. Boyambi ndenge nini? Toyambi honorable Fayulu. Fayulu na esengo makasi po ayo defendre biso. Soko azu solution eza to kosepela makasi. Mais soki solution ezate Toko bomana toko botola soda mandoki na zamba oyo soda talaka makamu ya mabelete soda keleke guerre soda keleke este ata kokunda guerre ngai na jolo soda tuzoka mo bazoya tala ngai die papa nande ni nazali soda mino kutu na munoko ezate likola musala na bibi mozola musala oyo na salaka mubali akota ndako abelaka mutashali saye azate ngaso kina luki luki la kisalo Loso oyo chekito eh cheki loso to sali yangote biche ko vivi la ndenge nini matembele loso yele ko to sala bana potonyo so bozo landa eza pasi na kati ya mboka na biso Congo bisika nyoso bozo États-Unis Europe partout dans le monde botala makamoleka na mboka na biso 5 chantiers ngweza wapi
Roseline, Roseline, le peuple d'abord, na Daniela, la lutte continue. Cinq chantiers en haut, et ça va pire. Totu ma maman, cinq chantiers en haut, et ça va pire. Elle toujours est routine honorable de la vanne. Tout le monde est soldat, tout le monde est soldat, capitaine, à bon lobby. Ma grand-mère est soldat honorable, ma coach honorable, les alloukouta. Comme ma collègue, la tinde qui va mon père ou ma pécin, les alloukouta, ma bidon qui soit honorable à qui est, ma royale n'est pas là, plus, plus que ton compte à l'issoukoto, tu vas pas être sous tant de coto. Donc, il y a un moment là, tout est indiqué, je vais continuer à faire la bise pour ceux qui vont contacter, ils vont tomber dans le tchana, ils vont tomber dans le mindouki, bon, le gouvernement a joué en charge. Ok. Donc, tout est indiqué, mon dieu. Alors, la diva, l'andapé Makambo, parce que l'école nationale n'a pas tout le monde qui m'a dit. Donc, on l'embatte, on s'en va à reportage à Boye. Pour moyen de bon, ça va te mettre ça là, mais ça les a été. Bah, tout va ça la bilanga, Boya, ce qui est né. Et à passer, paie mawa. Il y a une cité du fleuve, on va occuper sur les cicatés. Les cicatés sont la cité du fleuve. Donc, on va te la bastonner à Mando qui n'a pas de mal. Raïsi, Raïsi. www.nouslescombattants.com. Au bis en Afrique du Sud, total. C'est celle de l'unique. Moi, je suis allé à Yokaka, mais la tolérance, Ingeta. Moi, je suis quand on est au sol, on a bien nos salles. On trouve la Kingabwa, on a des langues et bateau yamakasi yamboka oyo. Oyo balingo pesa bateau les salates. Baye koboto la population. Bilanga. Oh bateau nga banda. Banda kongo. Bateau nga denen. Toi bite misala peu pesa toke bilanga oyo. On a zo la kisabino oyo. Ezali. Musala batu batali ko sala po balie sabana na bango mabota na bango batangisa pe bana na Kongo misala ezate siko basala nini yango bayimboka bana mboka bazo pesa reaction na bango papa mwali loba pona makambo ce sont des problèmes civils qui n'engagent pas des militaires. Mais il dit qu'on tient à chaque fois pour maltraiter la population si même au Kimoko. Un individu n'a pas le droit d'occuper 75 hectares comme vous voyez. C'est pour nous. L'État nous a confié la responsabilité de travailler ici. L'État n'est pas égal à un individu. Mais c'est dommage parce que ma maman et mes balles n'ont pas été comme un bilan. Ma police est là, je suis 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 là, tu es un des alibis, la gagne et tout ça. Et je permets que les sabbats si peu qu'autant qu'ils s'abandonnent. Si peu, autant on va se déloger, bisous à ton côté de l'Ouad. L'état calé la bise au problème. Bien, la bise au problème. Ok. Tu as un cas de bilan avec Kingabwa. Population, chantier, on va au chantier, hein. Population. Bazo era méchant tout. Na ye moko. Yangana na caméra. Caméra. Caméra ga, caméra. Yakana. Bo za pe mama, bo za pe simono. Bo za mama, bo za pe simono. Bo ya, tout que conseil politique de Gérald Jekoko Moulumba. Moi attaque Moulumba. Honorable Martin Fayulu, je profite de l'occasion de vous remercier politiquement. Sans plus tarder, pour l'intérêt de la nation, là où les opprimés, attaquent notre base, je vais vous lire un peu à l'ingala. Ma maman, ma tata, bilingue, mbote na bino. Mbote! Je suis très fier, na honorable Martin Fayulu. Na ebi makasine, ban assemblée provinciale, tien assemblée nationale. Makasio, honorable Martin Fayulu, on y voit le Kunga, un peu makasio, leader, na biso honorable Jekoko, anango, kotoyo. Na sepeli na mariage oyoyo. Martin Fayulu, honorable Martin Fayulu, atika bisote.
naibi que parlement na biso ezalango nyoka nyoka ya bilinga bilinga azwa motion jour interpellation nango atika pe message na base awawa na pourtour oyo assemblée nationale bato ba yaka ba pesa ba 2000 ba 3000 pona benteré ya koteka mboka na biso bakenda na biso to koya ofelé honorable la pesa message ko toyo to mobiliser ba mama ino so to kotondisa pourtour wana ya palais du peuple jour oyo hotel moloba biso ndi to koya kokumbisa kuna minga koloba lesalité individu wana mokili ngwa sa n'importe quoi ndenga lingimbo kan ko biya ye bazo pesa je fang na ba soda yo kuto honorable aux alliés députés nationaux oyé awa ata soda moko te gouvernement pesi yo mais ana je fang na ba soda ba faire des scènes nakati ba police militaire nakati ba soda organisé nakati na la police ils a passé so ba za la police wana comme ça ba za la police awa. Comment est-ce possible le coup de la police à policier awawa balingi population te au moins la population va kuluna te population va lugina passé ba ina boboto ba bimi na boboto l'état va chanter miné na kokité mais bilanga ngwe za ba chanter prioritaire pour la nation congolaise minga le besoin honorable la remercier merci mingi bobet la ndenge ya lobby binu mongo boyebi omba liboso ko yawa yango yote ba liboso te na sina ya awa na honorable Jekoko ndenge kosunga ye pona intérêt ouais kolanda pona makamu na bino pona intérêt na bino OK donc tokotika la c'est ko pona ko sala pona peuple parce que ba mama bolembate ndenge tolobaki ba no yo kumbi na zemi sanza libwa abimi obokoli osali makasi à quelle classe nous sommes les si vous avez continué à voir pour nous faire la bilanga. En tout cas, nous ne sommes pas tous les deux, nous ne sommes pas tous les deux. Ok? Pour les mbattre, vous avez un cima leader, ok? Vous avez un peu de temps à casser pour que nous nous sommes tous. Voilà, merci. Thank you.